boye. Hey, kolo Yesu papa. Kuna na lola, ya mama bina. Mesdames, Messieurs, chers téléspectateurs, amis de La Foi Musique, bonjour et bienvenue dans notre émission. De La Foi Musique, aujourd'hui, nous recevons pour vous un artiste musicien chrétien et serviteur de Dieu, Papa José Nzita. Bonjour, bonjour à tous les téléspectateurs de La Foi Musique. Je vous bénis au nom de Jésus. Voilà, à chaque fois qu'il sort son album, il nous amène un message et à chaque fois qu'il passe à la télé, il a un message. Voilà pourquoi nous venons chez lui avec ces bons messages. Je crois certainement ça va nous édifier. Voilà, merci Nzambe. Nabomo yope sibiso, merci. Mon beko yaki na Moïse, kasi ngolo tope grâce yaki na Jésus-Christ Nazareth. Des sali ke lelo pe toza na bomo et tozo sola na Papa José Nzita. Osali carrière mo mulai et na RDC au Betty album ebele. Osali pe ba tourner ebele mikili ya poto ngaza se permis na concert no moko ya LC. Vraiment c'est qui kitoko makasi puis awa au Beta Stade Tata Raphaël. Et tant que ça là non ba non so bino Beta Stade Tata Raphaël yo moko nano banga kate bato ba bang sanga penza mingi za ba journaliste. Oh ba journaliste bande ko moko Gaël bazana ba journaliste ba bangi sanga fort vieux yo so kende kuna esko so mona munene loko wana te ko koka misika combat du siècle ya boxe bundama oyebi ke soki nzamba lobeli yo ndesko la ngoma fo mutu ayebaka si Dieu te dit quelque chose kotala batu ba olobate yoka o nzamba lobaki nzambe lokola saka bererte so ayebi sio sala boy salango omona ke simba parce na biso za mingi okoza na idée mingi ya ba leader tozokoya parce que oza na vision mais miso ne koma kotala suna maloba batu ba oloba mais qu'est-ce que Dieu t'a dit? Et quand tu regardes les tierces personnes à côté de toi, tu risques de perdre ce que Dieu t'a dit. Et ça fait mal qu'un visionnaire a côté partout. Et puis les autres même sont simbi chari, aux autres pour ça, aux autres la sous tu n'es pas digne. Tango simbi faut t'indiquer. Donc je crois na yoka ki batute poso na landa ki ko yoka batu na mamuna za ko yoka ya ba journaliste ki ko kokate stade vraiment vie yoboye mbena ngana tika concert wana va et je m'étais maintenu na randa ki fort ngamoko j'ai prié j'ai dit Seigneur tu m'as dit stade je vais aller au stade et na kenda ki na beta ki yango bomona ki ndenge salaki combien ba kota ki batu ba kota ki ebele ngamona tana bi non Dieu ce kalobi likambo na ye asala kango. Et ça a donné des résultats positifs. J'ai bénissé le Seigneur et jusqu'à aujourd'hui, je continue à bénir le Seigneur parce que pendant la bétango, en tout cas, la bétango, la deuxième tour. Na mikolo na lobanzi Gaël teke okokatembo. Tota nanu et de nzamba kosa. Te meyo pe okota na manque de fois wana tembo na. Donc je crois que Nzambe a yebisi ngana lutte pona yango mais ce que ça qui a convaincre ngana sala ngo en tout cas na sala ngo. Ngana benga kolom de spectacle. Amen. Vous chantez pour la gloire de Dieu, vous dansez mais na ba spectacle deux fois té. Vraiment le bakuteur moko bête de scène, mo bête ngolo ba bête na bitembo. Yaka ba langage to lobaka. Ça te dérange pas que scène wani komi ko manquer yo ba scène na ba spectacle par rapport il y a phénomène au combattant José Nzita ne se produit plus sincèrement biloko wana ils ont manqué biso makasi kala ezalaki bongo ba mécène wana sincèrement na poko na Congo na biso lelo tozo déplorer bazali sauté. Pourquoi? Parce que ça ne paye plus. Non, oui, ça ne paye plus. Déjà tant que je concert on a des gens qui viennent qui amènent les appareils cachés. Bazo filmer en gros déjà et puis tant ba filmer en gros comme dans 2 jours dans 2 minutes kaka. Talaka kana ba WhatsApp na bango tona ba image déjà ba bimisi ya ba image wana et bandi déjà ko leka na ba YouTube banini bosiko yo bebisi mbongo na yo ebele wana osutuka boye déjà image yo zo kana oteka lobi bato déjà si ba boka on ba YouTube alors ce ba message ba comme obanga yo au moins qui tata concert a fallu na Bercy fallait abeti na arena na Bercy mais biso nyonso total concert wana en direct à Kinshasa. Moto muso acheli yango pena en direct bandeli na ba interview oza même pas na poso ke na arena
Merci papa José Nzita, tu as bête à moi musique, moi ni tout ça moi ba analyse, na zébulation na yambio to kotaka presque makambu. Il faut se dire que film nini émission to sala ikuna non mais ba benginga monde entier. Ba kumisi nzambe non mais c'était très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, biso to pesa coup de chapeau va à l'homme de Dieu le pasteur Jean-Paul Maata l'homme de la foi, initiateur topé il y a de la foi TV ezo songezo pambola ba na nzambe ezo édifier mabota ebele. Et na kozwa mo mituna bande comme ça batindelenga après moi ni na osimba kaka nde ba Kongo ba lobaka bitoto. Bitoto. 500. Et ndeko moi bengenga bi papa rabi nebi ki Kongo malamu te ndeko José Nzita ebi nzembo moko amen. Amen, amen. Na suka maloba mwa lobaka na njena munoko mboka na kiyombe. Na kiyombe. Izana mwa se zoyemba. Nzambe ampungu tulemu. Ayoka malamu te loba nini? Nzambe azan nzambe ya munene asali likolo pe na se ye bantu babo be na munza. OK. Na zolo bakeyenda kela bato bazo monana biloko emonana na oyo monana kati. Ah, on interpréter makambuka lobaki na yango wana. Na kiyombe. Isa yake bien. Azulu yantoto. Ndeko mo tunenga bi papa José Nzita danger na reggae mais c'est comme ça tiki ni reggae mikolo a 2 ans moi muke po ni reggae za kapasi ba yoki na banzembo tikalité to misi 3 etikali 9 na 9 on a 3 reggae oui 3 reggae to beti danger. Ndeko mo bi papa nga na chrétien te mais musique ya José Nzita et comment et ça là nga mo bien na zo yoka po règlement na ko sakana danger na zo biso base lango ba senti pe ba teni wana boko mona ngo kala te zoya après ba confinement ils avaient tant reggae o s'inspire na nani tango zo beta reggae. Reggae eza musique ya voix de sans voix. La voix de sans voix. Ba voix de sans voix baza o bagangaka sur la voix de vérité, la justice. Balinga ko défendre ba opprimé. Eza ma musique moko oyo eza obscène. Ya musique akobina kabina te. Ya musique soki ezo yemba ma ezo lobela ba eta ya mboka. Ezo tia biloko na nzela. Ezo te ya bato. C'est ça le reggae. So on a ninga ki plus loko na lobela nzambe na ngai na te ya bato na reggae wana. Pour reggae eza jamais la musique obscène. O luke tozo ba luka kuna te yango eza bongo te. Yango plus eza physique. Oui. Ozo binango o ça peut moi exercice. Mais en tout cas le reggae eza musique oyo elobelaka mingi biloko bo solo. Yango mona pona ki musique na mingi parce que j'aime parler du royaume, j'aime parler de la haine du péché, de la vie en Christ, j'aime parler de la grandeur de Dieu. Donc bloc on a pas le belango, so ozo betango na reggae na ko kapena kitoko. Va crucifier les, va commencer ma décréa. Bloc one. Reggae man vraiment ngano ba disa mais nobody can stop reggae. Okuta na pena ba reggae man msusu chrétien ou non chrétien ça vous arrive okuta mbo. Oui mais moko okuta ko senga ngaya wa to sala na ye featuring mais ya yembelaka plus nature kaka. Ayembelaka nature ko yemba pona mboka ko yemba pona ba anti-valeur tout ça. Asala kinse mo contre les anti-valeurs na mboka na biso boye na boye. Lokola yepena yembelaka nation mingi ayeto yemba na nzembo wana. C'est une belle chanson na yoka kiango. Ngape na ko tia mo voix na ngai. Koloba sur l'impunité, koloba sur reggae lo babelo kwa ndengwana. La corruption. Attention à l'impunité, à la corruption. Voilà bloc moi bon. Wow. Ah non ta chose aki chrétien te reggae man kombo mo ngako zana ngo. Baza ba kombo mo zana ba passage na kati. Ata. Mais oui ba reggae man baza ba oyo ba boujaka. Bango ba batu moko ba kipara mingi te. Batu mo ba na souci pamba te. OK. Bango baza bata soka vandi ali ate azomona ngo normal. Alati kitoko tala ta kitoko te pona azomona ngo ya normal. Pona ye c'est la vie. Vie est à la malamu, c'est tout. Yango moni balingaka mingi kozala kolata bien te po balataka mingi lokola la matiti ya zamba. Po ba yebisa batuke. Soki biso to olata boye. Eza po to yebisa batuke. Tout le monde a mis conformé lokola biso po biloko mokili eza vanité. Tango ozoluka kolia mingi na vie otika baninga ozosala injustice. Par rapport ya bande ko baningi plus luxe yemoko kaka liaka. Banda to banda yemoko kaka. Bato musu bazolia te. Mais yemoko kaka nde aliaka mais bosani qu'un jour aozalaka pe na mokili te akokufaka. Voilà. Ndeko moi reggae man aloba no kaya no musique
ya José Nzita toloba no Jesus no music. No Jesus no music. Wana ya bango kaya biso Jesus. Tezoki na chanson patriotique na ocho beta mikolo, je ne sais pas to banana un album ou bien tozoki nega bito to. Tete yo ndo mtoko pesa ma question. Système bito nga zo ni bito to. Question est pas na yo réponse ngai. Oto sa chanson patriotique moko ezotinda, ezolobisa bato mo ebele mikolo. Congo nouveau. D'abord pourquoi avoir intitulé Congo nouveau si longtemps Congo ezala déjà Congo sika kuto ezala déjà to loba Congo sika to ebige ezala déjà. Bon, sincèrement, ils ont un sérieux. Ouais. Surtout le Belango, photos ont moi batiti mo ya kimia. Ils ont la batebele bazo ye banante. Barambe belé. Ouais. Faut y baké ba enjeu spirituel mboka na biso bato bakipango mingité. Bato bakanisaka o ils ont naturel les alaka nango déjà. Nzokande ils ont la force moko za likolo. Yango nde mote ibimisa naturel. Surnaturel wana nde et ça la naturel. Or, dans la vie, pour moi réussir dans la vie, il faut combattre d'abord le surnaturel. Parce que dans la famille, dans la surtout africain, la sorcellerie et ta rappelé ma casse. Au moins, on a tangi classe, mais azo zomsala malamte. Bon nini, nous on a bango moko aloba que dans la famille, dans la bana mibali bako salagate. Mama loba wana eloba mingi na ba famille na biso ba Congo ba luba partout sur africain et ceux qui ba combat spirituel fungama lelo ezala juste pour to bundisa ba maloba wana parce que ba koko ba kolia mangate biso bana to yokanga ina mini bango moko ba milela ki manga na bango basila na mino na ngai kuna jamais ngai na bango ko ya tie pa na biso toza voilà eloko so boma biso wana to komi ko subir banga ina mino na biloko biso to liate. Voilà, ça fait mal. Voilà, donc na mboka na biso pe makamto sibir eza makambo biso to provocateur. Eza na bato bakambaka mboka na deuxième république basakola ba maloba moko. Et maloba baloba wana nde kotsaka mboka na désordre. Et kotsaka mboka na chaos. Donc on va dire tana bango ezaki ignorance, mais nzambe na tango ignorance, le diable a dikaranzela au côté là. Il rôde tout autour de nous comme un lion. Papa cause la ignorance telemina balabala. Ozoyeb sabana yo bino bana basi oyo boko suka ka bandumba boko balakate na balabala ya pango oke ndoki mboka zaka na pango no voisin ayoki yango ya zui maloba wana kangi yango e bono bana bazokola bazokende mabala te ozobosa na teke maloba na yo lobaka o ndoki moko akanga nde lokeli yo bana yango moni soko za leader d'opinion soko za leader politique soko za pasteur soko za papa ya famille kalikilaka maloba okoloba oyo ko engager famille na miso ya bato s'il vous plaît balola lolemo mbala sambo po oyebite tango ozoloba wana il y a quelqu'un derrière toi il y a le diable qui rôde ozozela kozwa maloba wana akomisa yango prison pona bana na yo to pona libota na yo voilà à partir de wana ndeska Congo na biso ekotaka na molili na mobulu sikoyo na ekoloba ke Congo nouveau na ndenge que ba trace oyo ezaki akobeba na mboka na biso il y a quelqu'un qui est venu qui a prononcé la bénédiction sur la malédiction prononcée autrefois na mboka na biso bato balobaki neti Congo na biso ekabama na satana moko aye alobi Congo na biso tokabia na maboko ya Nzambe na yeko sala parallélisme wana ya maloba mibale na yeko étudier yango spirituellement na yeko comprendre que Dieu a un temps pour chaque chose. Pourquoi kaka Nzambe permettre na moment oyo mokonza mboka banda na botama ndeko na ngai katikala komona te mokonza mboka na biso ya Kongo awa amema ta biso na stade na mona na nango te ketoko sambela pona mboka na mona na nango te ketokende na mawana Nzambe pona mboka na mona na nango te mais oyo ayi a 5 na pardon pour avoir utilisé abusivement les richesses que le Seigneur nous a données, pardon pour avoir tué les sangs, versé les sangs innocents dans notre pays. Donc alobi makambo nyonso et puis alobi Nzambe tokokate totikeli autre kiti ya Congo vanda régner zala roi oh non ngele lisanga inde kona ngai ngana lela nokaki posa ko lela e matingai na ibite na niveau matériel ta musuto monde na lokote mais na niveau spirituel makambo esalami na mboka na biso eza grave nazo ibisa yo eza très grave pour
koloba ko boma ba nini ba loi wana ezalaki établi na mboka na biso et kotika mboka na biso spirituellement déjà libre na minute na bande ko ngai le Dieu nzambo akela lula azota la Congo sikoyo na esengo nyonso parce que Dieu ne regardait pas notre nation en termes de nation non. Déjà, quand on cabonne en Israël, la Bible dit c'est lui qui te modérera, je le modérerai. Dieu a maudit notre nation. C'est quoi yo? Azako tala biso kaka poto yamba Yesu en termes individuels tout ça sambela parce que nous avons l'alliance avec le Seigneur. Mais en termes yamboka, ayina ki biso déjà. Il fallait mener ce côté tata moko mukolo mboka lisusu aya pa lo bandambe mboka ngo yango kaka o balaka tieng mabe fungula ngo tutiki na mabe tale loko salinge lengi ya koyemba nzembo wana yango wana bandeko batika okanise belebele batika kosala ba philosophie mingi na mutu bakanisa ke toza ba fils ya mboka oyo ba mboka mususu tokoza na beta toza na ngote mais to ba grand boss ya kosakana te pour d'ailleurs ba musique car to sala ngé comme ça biso ndenge mususu mais sous d'autres cieux na États-Unis album moko comme ça mutu milliardaire pourquoi pas ka biso ozomona donc blo mususu za so imboke la ba Nigeria bazaka kao na Brazzaville kakao bazo vivre très kitoko ozomona pour diso ba la kila ba mboka mabete mboka nzamba azotala la chanson ozoloba ozopesa ozote ya bato pouvoir ya parole parole ozomona les retombées qui peut causer la parole. Voilà. Je pense que c'est Ribin. Et puis Moïse a changé. Et ici au Koufate. Plus de 15 ans je crois sur la bosanité. Voilà. Et ça message est belé na kata mais ko kanze mbango. Nani le souso Ézéchias. Balakela qui est pas kokufa. Babik Esaïa ke lo babike yebisaye. Akokufa kala mingi te. Et tango abimi Ézéchias ake afukami ayebisi nzambe kolo kanisa na telemaki intègre liboso na yo. Esaïa abimaki kutu na libanda lipango te. Mbala moko azongi nzamba bakiseli 15 ans. Donc voilà. Dieu écoute la prière. Ce que osengi yango na motema bolamu nzambe aza capable ya kolimbisa pe ko pesa victoire. Papa José Nzita olobi o mituni mais ya nolio na vision. Et cette chanson donc a été c'est une chanson de révélation. Le jour là quand j'ai prié la nuit, j'ai regretté pour tout ce qui se passe dans mon pays et entre autres les arrestations, les morts, tout ça. Nando banzambe nangai. Surtout aux alokola Salomon talobaki, j'ai mené la paix de tous côtés. Ce monde n'a commis en sécurité de toutes parts. Tout kolo ba mukolo moko bongo te na mboka ke nzambe maintenant kimi ekote na mboko. Ata mukonja sikaye pas désordre kaka. Nzambe eza nini? Ndera moni sikoyo mukolo ekola inolanga na vision. Abitala makambo ezoleka na mboka na bino yango. Voilà. Papa José Nzita, il y a des choses parfois là c'est kanga moko. Les makambo et mataka biso likolo trop. Nze mo kitoko mais na kati ba illustration. En fait, je me suis dit bon peut-être bande comme ça basala na moni vraiment que il y a un musicien chrétien a sali le yembo a tiena nous discours moi morceau ya discours ya politicien moko et kepena message ya nzembu bien chronométré a zongi a yembe lisusu abakisi lisusu. Je ne sais pas c'est quel style, comment on peut appeler ça? Maintenant c'est un résultat de travail belé hein. Les autres qui bandai ka mukolo moko te salami pe mukolo moko non. Pour na kota na internet d'abord ko ndo fouiller na no ba discours wana ko zwa yango ko kota na studio ko lamba ngo ko pesa ngo yobi ka discours na internet ka makelele ba boma na no ba makelele wana ba pesa yango susu ba pesa yango ba vimbisi yango tout ça là ça c'est beaucoup de travail. En tout cas to vanda ka era ko ba ekokina mute. On a beaucoup travaillé pour avoir résultat ou bazui. Donc vraiment c'est un fruit de l'intelligence, de l'inspiration et de beaucoup de travail. Dans mon intervention, il y a Olivier Sescoul. Olivier Sescoul, parce que tant que liboso, le temps où on a pona kimi amboka evanda, le temps bagera ba seso akatanga bani nyoso. Museka ya kolo Ugolo na kukunzana na mobali Ngai museka Museka ya kolo
Ngai moseka Marcelo bakoya kotala bakotanda na suwa na mobali na bai oyo na betela kitolo Marcelo bakoya kotala bakotanda na suwa na mobali na bai oyo na betela kitolo. Haleluya kaka Sami na mobali mosusu akangala ngalopango na golokota makila na ya sobaki kona ngai na bika na mosika na batela soto na suasenite na mobali mosusu na mosika na batela soto na suasenite na mobali mosusu wana oyo Wabali ya kabuya ye Mawana oyo Kusuwa sebi Wabali ya kabuya ye Sasa Sunite, pasezali temya molima baninga na sosola ezali manakisi ya lokuta o Yesu alobaka soki ekoti na litoi na yo yakona semi ye Soma kamba mokili oyo Alléluia.
Congo Nouveau, une très belle chanson, inspirée et Papa José Ndita vraiment Nzembo Kitoko. Et par rapport au message au PC, à travers geste et action où ça m'a stade des martyrs, on peut se dire que tous en avoir à délivrance, tous a déjà délivré. Ya délivrance c'est ya kambala moko. Oui, bana Israël tabasala 430 ans. Nzamba ko permettre peut-être ezala 430 ans et demi. Non. Quand Dieu dit c'est fini, hein, c'est fini. Au moment où tu as permis que ça prière, on a stade des Nzambe. Nzambe nangai. Congolais azotalangai. Dieu est l'auteur de toutes choses. En bien ou en mal, Nzambe nde mokonzi. Tovanda mibu ebele makam nazo balabino congolais ezala ngo flatterie te. Ezala ngande na yoki yango tina komi yango. Bande kuna vanda na bino est-ce que na koma makambo bongo? Kama fubo mona quand même eloko boyebo kaka flatterie kaka ata bino moko. Nyo so ata makambo pesa na mo mabete. Soki ba pesi mo mke. Flatter ko pambola yo eza. So ba pamboli oboya te eza. Ozo yemba pona flatterie. Non. Passion wana zo yembela wana eza pour sa flatterie te. Bande kuna ngai. Mambo na yoki na zo mona et réveiller conscience à combien de personnes na Congo. Eza batebele nzamba otalanga liboso télévision. Il y a un pasteur qui m'a appelé. J'ai dit, je ne croyais pas au règne de Fachi. Un pasteur, dans la TV, hein, dans sa témoignage, il ne croyait pas au règne de Fachi. Mais à partir de Nzembonangai, dans l'illustration de Sali, il a cru que Fachi fait un mandat que Dieu a permis. Mais apparemment, ça pousse José Ndita comme si à couleur politique. Moko. Non. Comme si Azar. Si on a ma couleur politique, on a tanga na bakabila, on a tanga na bango. Pour la bango, tout bazana mutasali ko le gambuto ate. On a comme ça comme Mobutu danger. Pour ma pauvre maréchal, basta de yem tatongi yango tout. Bango ba yeba ni baninde ko bakisa mususu. Mais pour ani na lobika makamumbuto lobaki mabe. Fallait que tu viennes na bok la fleur. C'est ça moi. Sauf que politiquement Mobutu a l'équipe bango. D'abord, il y a des fleurs, bien que 32 ans, mais à Tongue Belé. Na évité ça se comprendre. Mais na lobby makambu spirituellement ou mamuta lobaki o yememi biso na mabe. Ni tete ba makambu wana mais Zaïre ezala ndenge na usakana te. Oui. Si pas mobuto kata relation na Israël alo bata musu makambu wana o ekotsaka nzambe e bwakisaka biso. Mais en tout cas Zaïre, oui que Zaïre tango yaka avant mobuto na makambu wana un Zaïre ezaki $2. $2. Les gens ba 1970. Au moins le pouvoir wana ndenge tokina ruyalu ezaki na mboko oyo. Université na biso ya Louvanyu. Bazo uta poto Cameroun bazo tala oyebi to perdaki valeur spirituelle moko nzamba botola ki valeur spirituelle ya mboka na biso tutala ki ba mpavala penza o baba na Congo et de loko boko ine te do totono sans eloko mbongolo mbongbolo. OK, il y avait plus rien qu'à barata ya Congo mais eloko za ko sala maté prévenez que nous avons tout ce que le monde cherche en termes de minéraux. Il y a si beaucoup et tomboma. Est-ce qu'ils ont 5 pena to benga ko eda libanda? Non. Ah, bon pourquoi ils ont mataté? Nous avons dit que le wango. Tant que vana Nzambe merci. Ya solo za makambo. Vous savez mboka Congo ezaki lo kwa diamant moko munene mais bazwa ascrement salité. WC ba couvrir rango. Ko solo wana ya makasi po mutaya ko chata loboko aluka diamant ngona aobanga ko simba baskrima ya yete ya yo moko kuto yo ngo pati bongo ya mutu mususu ate za diamant ozo banga to ozo mona oh po mutu siko ya ko récupérer diamant wana fo aluka mai aluki mai qui est la parole piu Nicolas diamant wana piu parole et longoli salité. Écoutez la révélation. Vous comprenez? Parole et l'ongoli salité parce que l'eau c'est Dieu, l'eau c'est la vie, l'eau c'est la parole. La parole, oui, c'est Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Aya l'ongoli na nous salité. Diamé kotika la siko yango moko likola mesa. Bongo talandenge bat ba wole la ngoso abi prento. Inde 3 à 4. Bat ba ko kufa. Mais pourquoi ce message nous est arrivé en ce moment ici, pendant que depuis tout ce temps, les hommes de Dieu étaient là, c'est le moment convenable, c'est le moment opportun, c'est le moment précis. Parce que ngabe biloko na otolo batana nzembo na lobi na sali kara na rumeli na mboka Congo na mangwele na Zaïre
na mona nano biloko boité yango na stade ngana lela so otali illustration na ba tsangi na stade wana nzamba otala ngai na okosa peut-être pour stade wana jamais na yibaki na sala nzembo tala misu na ngai tamba zwa kinga boy je pleurais j'avais des larmes aux yeux ba kake na mato na ebiso ke na ndima te loko ndenge wana ko sala na zo ba o naza wapi na mibete na binaza Congo na olota o naza. Donc vraiment que Dieu bénisse notre président dans cela na yende makambo yé. L'activité a bongo za la rebelle chaque année. Oui, il a dit ça, ni c'était la pandémie mais tu as déjà le 23 l'aube. Ni c'était la pandémie tu comptes dans un stade mais pandémie de sali ke omoni état d'urgence ces ana nous moyi to sangana biso nyonso exact. Donc je crois que si tu comme à la deuxième anniversaire nous allons festoyer. Il a dit que chaque année tu vas ndosa la kayango et comme date moko historique pour na biso. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Priez sans cesse nema komi lobby attaque au pandémie zali na banda to tika kaka mboka na biso na mboka tata to tika kaka mboka nkolo nzamba osunga biso la preuve année ndeko msuto esinga kuti makambo yango eza te mais na Italie baza soin koleka biso côté hygiène yango nde nakoma moto ya kobanga masumu na kombo na Yesu kimya na motema c'est mona za kolinga ngo mingi OK. Yesu nguya nanga mosantu kolona tselaka motema oye nakoyi. Oyebi yainze momo osala na bien makasi. Kimia na motema. Baimba ngo très calme et classique. Non, c'était très bon. Et la particularité chez Papa Alain? Papa Alain, particularité dans Yazako, c'est l'adoration a été na bavanti la pam pam. Yazako c'est l'adoration à Jésus Christ. Contrairement na ba jeune musubaye lelo on azo déplorer adoration comme mingi maloba mususu ezo sekisa maloba mususu comme ozo adorer mais bato bazo seka seka na bango mutazo adorer mona bato non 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 toko seka makambo adoration te adoration tozo ko adorer Elohim ozo mona tango ozo adorer Elohim tika ko kotsa maboko seka pamba ba ventile moko ezanga moimsu maloba moko boye ya terre à terre. Aujourd'hui, en tout cas, là, je déplore trop. Je n'accuse personne. Non, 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 non. Voilà, yango penate yakoya, mais yamala moisa to lobaka na TV de to loba. To bebisa adoration, te ya aller à adora, à yebisa biso adoration na Biblia. Nous devons vraiment poursuivre cet exemple. To boyite ko pesa nzambe ba kombo, mais ba kombo musu to pesa nzambe réellement so tali yango ezo mériter penate nzamba zo ba kombo neti ya ba biloko bako chosifier nzambe. Ça je ne suis vraiment pas d'accord avec ça. Bon éviter tout dépend ya muto azoyemba mais nga na lobi point de vue na ngai. Toujours frère Mbuta Kamoka. Frère Mbuta Kamoka. Moi si mosusu kobala je va otongeli liwana bomo. Ako baby sela yo banzela nyoso nzambe ya benga yo oko banda ko yamba makambo lokola ba yamba kamikanda na boîte lettre oko koma yungana oko koma kokondo na basusi chali dambuta eloko wana ya toli na muna ngone nzembo ande kona biso redi amisi aza na ende kona biso vraiment mais en tout cas nzembo na yezaki très profond ya libala o libala et wana peneza makambo tana ndaka nzambo ko yemba nza tana lisumta na ndako nzambe ete ata ba pasteur ba pesa yango ba exemple ba pasteur mingi ba pesa yango ba exemple pasteur Matei tunanza baloba yango ba mona kama sumu na loko yo yemba on église na église na koyemba te na église bo na quantique individuel jamais poser nzembo na ngate eza nzembo ya papa redi mais en réalité ko pesa yango exemple en tout cas frère wana ayemba eza lokwa nzembo pa orchestre landa kanzila zulu nzila vele ngombe ngombe ya yebe nkolo na ye punda punda kuta ye kasi pona nini biso bato mokili to bosa na kanzambe non mais il a touché le point asimba pena biloko kutu ba chrétien musu ba beta kara mais bité donc ça biloko musu. Je pense que le seul musicien chrétien ya kolobela makambo yo lo bango to lo bazana hypocrite ya ata yo moko yo pose nazo se pe bango za kusumuka nengo zo za franc mikolo nazo lelo mabe je suis très franc nazo ebisa yo bande kona ngai koloba biloko mutasali ya malamu e ko perdre yo yote tozaka nde mite ya mabe kaka tolinga kokomisa bato te nde mabe yango wana en réalité kester nzembo wana nayebi te azwaki yango wapi azwaka nzembo wana wapi aliloba biblia non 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 aliloba biblia voilà tozonga na mulongo tozali na yango tokoza loyemba mama lor mbongo mibange tuko mibale na mine
bago gumbama eliboso na yawe basimbi bakopo na wolo Alléluia. Etonde malasi eliboso na yawe oh bakobwaka Alléluia. Emitole na bango butsupe na moyi ebile nzembo wana yakabie moko nazoyebisa yo comme si on était nzembo na yo ah non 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 eza kitoko makasi mamilo oloba oyemba vraiment bon Moïse Matuta yaka upangusanga miso motema pasi yaka ubondisa motema esiteti baputa yaka olongizanga motema natondi na mawa yaka olobrelanga mituna eleki mayele nanga yo moto zalisaka pona zala se onkolo na ngai yo nde ofungolaka nga bituma abundelaka nga bituma molili nazomona te mosukisi ya makambo na bomoi na ngai se yo papa ye soki nazosepela ezali poza ngambo na ngai nzembo wana esalaka ngai lenge omwa banzembo nyonso nazoyemba wana ya banzembo nalobaka soki ezoyemba na motema na ngai navandi mpe na Nzambe ya salisaka nga nazala se Nzambe ya bomo na ngai se yo papa ye oyo abundelaka nga bitumba molili nazomona te banzita ozomona bitumba tobundi ya molili oyo nazomona te me Nzambe ye moko akota abundela yo papa so victoire te so banzembo ya baleki pe oyo baye mikolo oza na mpe banzembo neti netanga kaka kombo na koluka Fiston Mbui nzembo na ye moko azoyemba ekiminga na moto wana nde kimia Fiston Mbui kimi mwa muke nzembo moko asangisi lingana na chuluba boye azobeta ngwe lengi vraiment nzembo wana kimi Fiston bongo ya Rosny nani oui bien te te Rosny tangaka kumanga ba kombo pe msu ya ba ekimaka ezokima Rosny yem debi nzembo ya mon meilleur ami ah mon meilleur ami nayebi nzembo mekomba mutu nayebi te mon meilleur ami Yesu mon meilleur ami Yesu mon meilleur ami elengi nzembo wana obi question na ye moso ayembi yango alembisela ngo mungongo ko osanti pela azolanda Yesu na mon meilleur ami Yesu na moninga malamu te Rosny voilà, c'est-à-dire élève ça quand même assuré les autres rôles bapé qui est balé qui peut bazoya sincèrement la musique chrétienne balé qui bazoya penza balé qui bazoya mais sauf que il faut tout solo laka parce que mutu na mutu azana ba enseignement na ye o azo pesa na kata musique or bato tala biso bazomona biso bato moko mais surtout comme on peut savoir enseignement contraire na oyo bato baozela koyoka epai na biso baocalculer baopese biso baodiffuser biso yango siko tosala nini est ce que tokokutanaka tosololaka te ata na bapoint moko boye tokosalaka ata mo bapoint moko boye to tosololaka avo te ayi biso opesi mwa lisolo na oyo tomiki kolandela yango est ce que moto yango akozala humble aloba mpe makambo yango depasi yango wana sikoyo yango moni motu na motu ama yesu na kote na ye basiporte biso kaka nde toza bamesana nango kaka mpo mwa eza te yaya emiso koloba na motu babia ya alakisani ya maestro koleka biso la différence en musique profane na musique chrétienne les autres à la côté wana ça moi pas bon sincèrement pour différence yango ezali yaya côté ba chrétien na profane ezali yo kozwa fali obetse na mais tout comme n'attend offrande to bien fait fallait koyemba na bongo te yemo osilika mais sans que comportement ya osilika tona sango asilika bi okochanga makambo te olunga problème na nzambe ayebi ke musique na bango ya église te bayemi na bango te côté comportement c'est-à-dire les qui moi na car moi ya danger amoni kulutu mota mso na taxi to na moi ancien modèle azomangana na pe vers banani badiana basila eza manque ya éthique manque ya déontologie manque ya respect kaka en réalité bénédiction eza ba voiture te eza pe l'art tu
peut avoir beaucoup d'argent, beaucoup de voitures, mais tu n'es pas béni. Tu vas confondre élévation et popularité. Succès est l'homme, élévation est l'homme. Élévation, nous n'avons pas élevé au ménage, ça va être beauté. Tu es élevé, mais Dieu n'a permettre que ça se ébaille. Mais succès, c'est l'homme. Succès, c'est bon. Succès, c'est ça le succès. Mais l'élévation, c'est Dieu qui élève. Et tant que nous avons appelé ça kilo. Ça veut dire que non, jamais un homme n'a parlé comme lui. Fantôme. Ça veut dire Moutou, Azana Biloko Nzambe Katnae. Koyebana. Je m'en fous. Bazo confondre koyebana na kotomba. OK. Kotomba meza koyebana te. To comme nesuka lisona biso ko de ma osanga sin to citer minita je sais compris. En fait, résurrection déjà, tu as qui troisième de très belles chansons, vraiment qui toko ngakutu. Comparaison n'est pas raison. Comparaison. Je suis béni. Je suis béni. Qui toko makaso bagzi sur moi litabisi à nouveau Congo nouveau. Congo nouveau ndeye suko yo pona ramboka. Mais malheureusement bazoluka basombango ezomona na te. Te mais naibisaki bato nyonso baza na mbongo balingi na bango na duplier yango pona kaba. Pesa na mbongo. Il y a des Congolais qui ont de l'argent. On va au na mbongo na bango. So on miso tia mbongo na yo po na duplier ka baseda yango. Toke otiko na bédition ba Congolais ba kendo zo na bango. Ata édition ba oteka. Tete ba oteka te. Na oleka pena na TV na lobby ya kosomba te. Ça veut dire OK osombi CD non na édition mais oya yo lingi soki TV na yo soki CD non ko boyi. Ba kamati wana ba baxile ofele. OK. Ça la mabongo pour ba bazwango facilement. Ça dit tu osombi CD ya José Nzita, to CD ya frère Patrice, ya Mama Laure. Après tant que bima na yo babaxi c'est de Congo nouveau likolo matabiso na ba édition nyonso basalango soki mutu moko azana mbongo asalango na oyiba mbongo na te na besoin par oliango te na osa ba CD na ko chango à la disposition de la population bon nzamba ibisa ngape nzembo na bomba te oyiba ndala bandole kana TV na obimisa ka mbongo moko OK mutu mona apianga mbongo te mais o nyonso na zo ya mukie na zo pambola bato ka bande kwa mikie wasungaka lokola papa bienvenu en Simbanga ye a kiparate soko lui apesi na papa bienvenue à Simbanga maman Annie merci beaucoup pour bobanga kate bo pesaka na OK émission opesi bato ndenge na soko bazata 15 na mboka na biso kitoko makasi papa bienvenue pesa ba clip wana esunga bato esa malamu teza kitoko na solaki pena honorable Nero Mbungu albaki aza capable à pesa ba le vice-gouverneur de la ville Kinshasa ya ndima ki pena baki poka ka kufelaki poka kazwa kiliwa soka kazwa kiliwa tembe ye muta pesi mbongo deze ke Chine ba diplé ba side ona to ko kabola ngona congolais nyonso po mukoloka kayoka kinzembo wana asimbe mabele boye alobi nzembo yo frère José et olobisaki sasa nzamba otalanga na loba la TV mutali boso yoka ngweza ye après ko yoka ngwa binanga nzembo yo ningisaki sasa mutali boso pesa nga $100 na leka na RTNC ye Papa Nero Mbungu, honorable gouverneur, double brassard. Triple. Et comme triple. Pesa Mbongo et Gosunga, bana Congo, ba message oyo, et goza malamu mingi. Et vraiment, résurrection, je pense que très prochainement, ton micro sur la sous, c'est la bacli paya, tout sur la moi longue à large, et ça, moi malamu mingi. Un mot peut-être na ba fan sur. Moi ya kokabwana na bino ba fan na ngana koloba boye. Kobonde la pona ngai eza eleki mutape singa ata $1 million. Ko préserver mutu et ça la bien bon de la mingi pona ba sali na nzambe élevé en dignité baninde kulanga ba congolais to tsimbola mabulu te poto kunda ba yero na biso nyonso pardon to sala ngote s'il vous plaît to yebi ke mutu na mutu na ba défaut na ye azana ba faute na ye mais to bossa na ba mérite ya batu nyonso wana te ba hero wana likola mwa ba erreur ya miki oyo mutu ko bongisa ba zongine na nzela ezana ba faute ezapi na ba erreur bolimbisa na o nyonso eleka botala musique na biso na liso ya bolingo bokolingango biso botala ngo na liso ya ba défaut bokotikala osepela nango te e bolukaka mpe bobimisaka bato nyonso bokangi na prison ya mitema na bino parce que tu ne peux pas revivre avec les gens oyo kangi na bafrique na motema na yo na prison. Il faut savoir pardonner. Le pardon est une puissance qui libère. Que Dieu vous bénisse.
et ne parlez plus à mal de notre pays. Zalaka soko la moki na tongo, pambola mboka. Bandaka na ko pambola mboka. Olobi je suis béni d'abord, après au pamboli mboka. Lobaka malamu epa bakonza mboka ata olingaka yete, ata osepela ki tendenga komi wana. Mais lobaka nzambe pambola bakonza mboka. Et ça la passe mingi ozo vivre na mboka wana molingaka mokonza mboka wana te. Bénédiction na ye et kokomela yo facilement te. Aimez vos ennemis et priez pour tous ceux qui vous maltraitent. Voilà ce que je peux vous dire parce que on n'a pas l'intérêt à aimer à haïr nos ennemis. Pour bitumbango biso mutobundaka te, eza yesu mutabundaka. Nzambe apambola. Merci beaucoup, Papa José Nzita. On est pratiquement arrivé à la fin de notre entretien. Je dis merci à Maman Miline Zemba, Motema tous Pepele Ambetolo. Merci beaucoup à Maman Rit Mayata, Maman Abane Bele. Merci à l'homme de Dieu, le pasteur Jean-Paul Mayata, l'homme de la foi. Merci beaucoup à Fiston Bassende, FB International. Fiston Bastende, merci à vous. Merci à vous tous qui nous suivez. Je dis merci à Gauthier Kele qui est au montage. Merci à Coco Dema, Oaza Simabilili. Merci beaucoup à vous. Merci à Papa José Nzita. Merci. Merci beaucoup. Parce que le confinement, où il faut déplacer, où il faut merci Nayo. Merci le pasteur de la foi. On est là-bas. Vraiment, en tout cas, Azad très brave, je l'aime trop. Merci papa, merci pour l'église, merci pour la réunion. Et je sais que le Seigneur continuera avec toi et nous irons très loin, je le crois. Topamboli, Vinabiso, Topamboli, Mabota Nabiso, Topamboli, République démocratique du Congo, de Matéa Baté Biso Lelo, l'émission Lelo. Merci à vous tous. Merci beaucoup. Ah. Swalinga Gaboye. Hey, Kolo Yesu Papa. Kuna na Lola, ya Mama Bina.